Jésus-Christ, qui Jésus. Nzamba pambola biso, nzamba pambola biso bien-aimé kati na Yesu, toza na kati na émission na biso la parole d'encouragement. Oyo ele tolendi samaka epesamaka na servante na bino mama na bino, mama Hortense. Toza awa na kati ya plateau Congo mo Kristo. Tolingi bino na bolingo na Nzambe. Tosengi na biso tokota, tolendi sama na oyo Nzambe atie au travers mosali na ye. Please, benga bandeko, banda ko partager émission oyo et kozala kaka pona gloire na Nzambe. Alléluia. Nzamba pambola biso, Nzamba pambola yo bien-aimé kati na Yesu. Ezana azakte Nzamba permettre yo oyamba lisusu liloba oyo. Tozana kondima liloba oyo et ko fortifier lisusu biso. Alléluia. Alléluia, alléluia. Yango avato banda to kena nuko yembela Nzembe na biso. Alléluia. Ipona lokumu na gloire na Nzambe. Makila ma Yesu, oh mon ami makila ma Yesu, makila ma Yesu, oh mon ami makila ma Yesu, oh mon ami, makila ma Yesu, oh mon ami, makila ma Yesu, nangomba Golgota, kolo Yesu alongaki Satana, nangomba Golgota, kolo Yesu alongaki Satana na Golgota, alongaki Satana na Golgota, alongaki Satana na ngomba Golgota, Yesu alongaki Satana. Makila, makila, makila ma Yesu, makila, makila, makila ma Yesu, makila malobiko, alléluia. Makila ya elonga, alléluia. Le sang, le sang, le sang de Jésus. Le sang, le sang, le sang de Jésus. Le sang de victoire, alléluia. Le sang de victoire, alléluia. Makila, oh makila, makila ma Yesu. Ila makila, makila ma Yesu, makila ya elonga, alléluia, makila ya victoire, alléluia, makila na elonga Nzambe, to pambolo Yesu Masia, to pesio, merci mon Dieu mon roi, merci ya na bon moi pour na souffle de vie, olobi na biso mais 156, c'est que tout ce qui respire loue l'Éternel, ya obiso to ebiso kokuta mana pema o Nzambe, yango to pamboli yo, yango to pesio, merci, yango to lobi ozamalamu, merci ya na bon moi pour na œuvre crucifixion sur la croix, ya merci Nzambe na bon moi pour olonga Nzambe ennemi na ngomba Golgotha, obima saint et sauf le 3e jour, ma belle kokaki ko sentir puissance na yote Nzambe pe olonga ki ennemi Yahweh, yango to pesio, merci mon Dieu mon roi, kumbama sanjola manayo. Yahweh totiki moma o na maboko na yo Yahweh pambola ndeko nyonso to oyo yo tena disposition moko na lelo pona koyamba liloba oyo Nzambe tosengi molimo mosantu papa a contrôler esika oyo molimo mosantu azwa esprit na yo ezala tangu nyonso kati na bombo na biso molimo mosantu a se manifester kati na esika oyo tokoyi ko s'opposer na esprit nyonso mabe oyo sa ba voyage de pensée ezala mosika na kombo na Yesu Masia mon Dieu mon roi ngai na mikitisa yo ozo esika poto za malamu na kaka simple servante na Yahweh kasi oyo ko bimana monoko nanga ezala ainsi dit l'Éternel to pamboli yo to pesio merci na kombo na Yesu Masia amen. Alléluia, amen, amen. Gloire à l'Éternel, Dieu Tout-Puissant. Nzambe na bon moi, azamala mu bien-aimé kati na Yesu. To lingi bino na bolingo na Nzambe. Pe to pesi bino susu shalom, shalom, shalom. Esengo ebilama na mabota na biso. Yesu Masia asi ase kwa. Mondimi biso ba chrétien
tofetaka Pâques mikolo nyonso tu kati na bomoi na biso tokomemora du jour au jour chrétien Pâques epana ezalaka mikolo nyonso tu kasi lokola ete lobi tolobaki ete Yesu Masia asekwi bien aimé chrétien Yesu asekwaka mikolo nyonso tu mais rien n'empêche toyeba lisusu toujours kolobela yango parce que ezali crèche moko ezali fête moko ezali ordonné na biso ba chrétien soki tolobi tozonga nsima lobi tomonaki ezalaki fête ya Pâques alléluia soki tobi to mpe kotala Pâques ezali nini bien aimé kati na Yesu ya solo tozosepela Pâques ya solo lobi tomonaki tosepelaki Pâques na kati na bafamille bandeko batumbaki ba agneau na kati na famille tomoni ba chocolat epesamaki na kati na bafamille batu nyonso tu bazalaki na esengo eza nango mabe te bien aimé eza mabe te parce que Pâques ezalaki mpe ordonné depuis na kati na Ancien Testament. Depuis na kati ya Ancien Testament, Pâques ebandaki déjà kofetame. Pour na bango ezaki ko enseigner bango importance moko ya rédemption ya makila na Yesu. Depuis Pâques. Pâques ezali fête moko ezaki ordonné. Ezali fête moko Nzambe a ordonnaki yango, alingaki pe biso pe to banda kosepela yango na tango na biso lelo. Vraiment ezali esengo mingi tango tozali kosepela Pâques, toyeba pe nini importance ya Pâques. Pâques ezali nini. Amen. Pâques euti wapi, alléluia. Pâques ni koloba passer par-dessus tout. Pâques ezali momoko ezali hébreu elakisi pesa na mot hébreu, alléluia. Après avoir kobimisa bana ya Israël na kati na boumbu, après avoir bana Israël ko souffrir na kati na prise ya roi Pharaon bana Israël ba souffraki mingi pe ekomaki na moment moko ifalaki bazala délivrer ezaki na moment moko boye Nzambe abimisa bana Israël na kati na boumbu na sous la prise ezaki ya Pharaon alléluia na butu ya Exode o ezaki ya sorti ya peuple ya bana Israël na kati na Égypte Nzambe alakaki batu nyonso to ete baboma agneau bazwa makila batia yango na kati ya na likolo ba lento na bango po tango ya koleka akoboma ba premier né mingi o bazalaki na kati na Égypte akoboma bango kasi mutu oyo akotia signe ya makila na porte na ye akoleka parce que akoyebaki azali oyo ye esprit ora ya mort ekosote parce que ayebaki ete azali bana na ye aipesaki consigne na bana Israël nyonso batia basine na lento na bango pote tango esprit de mort koya akosote alléluia. Bien aimé kati na Yesu tango esprit de mort wana yaki ebomaki bana nyonso tu ba premier nyonso bibali ebomaki bana nyonso tu y compris bana ya Pharaon yemoko devant ampleur ya situation wana o bana nyonso premier na bibali bakufaki Pharaon akokaki susu ko résister te akokaki susu ko résister il fallait qu'il aille à libérer bana Israël. Bien aimé soki Nzambe a indixisaki motema Pharaon parce que alingaka tali sa Pharaon était peu importe yeki azalaki criminel kasi Nzambe azaki na souveraineté likolo na bango alingaki azongisa Pharaon na nzela alingaka tali sa Pharaon était bien que yo oza konyokola bana Israël kasi ngana azali Nzambe malgré tout indiscisa motema Pharaon mais suka na yango bana Israël bazaki libéré alléluia alléluia alléluia. Soki Nzambe akomisaki Pharaon motema makasi ezalaki pona akomisa Pharaon ete atalisa Pharaon ete Nzambe aza Nzambe alléluia alingaka atalisa souveraineté na ye epai ya Pharaon po tango bana Israël bakobima ete bato nyonso tu babongo na motema batika binzambi Nzambe o bazalaki nango na tango wana alléluia yango tomoni ete Nzambe azalaki toujours ko andixif motema ya Pharaon pona kotalisa ete ya azali Nzambe akotikala Nzambe pe eloko moko te ekoki ko résister devant Nzambe alléluia yango Nzambe bandaki ko andixi motema na Pharaon po atalisa ete ya kotikala Seigneur ya kotikala Nzambe bien que andixisaki motema Pharaon mais atalisaki munene souveraineté na ye pe bana Israël babimaki alléluia. Bien aimé kati na Yesu oyo ezalaki première oyo ezalaki relation oyo Nzambe asalaki na bato ya Ancien Testament tomonaki ete bana Israël babimaki bana Israël babimaki na boumbu soki tolingi tomona texte na tokomona wana Exode 12 1 à 14 tokomona Pâques wana ezalaki alliance ya liboso oyo Nzambe asalaki na Ancien Testament
bana Israeli babomaki agneau batie yango signe ya makila na porte ba lento na bango po tango ange ya liwa yaki tanga monaki signe wana asotaki bandaka yebaki o bazali bana ya Nzambe akokaki ko toucher ba premier né na bango te. Alléluia, alléluia. Première alliance oyo Nzambe asalaka na bana Israël. Yango tolobi ete Pâques ebandi kaka na tango na biso te. Pâques ebandaki déjà na tango ya Ancien Testament. Deuxième alliance, l'Éternel aye kosala ngona humanité. Alléluia. Deuxième alliance, l'Éternel aye kosala ngona humanité. Tango wana notre Dieu a ponaki peuple juif pour apporter sali na mokili. Nzambe a poni peuple juif pour amema lumière, pour amema sali na kati na mokili. Yango nezaki deuxième alliance oyo Nzambe asalaki na mutu. Na nzela ya nouvelle alliance ya Jésus-Christ ya koya na Yesu Masia nde ba juif ba komaki batu oyo ba monaki lumière. Alléluia. Na nzela ya koya na Yesu Masia humanité ekomaki na esengo. Alléluia. Ndenge bana Israël babimaki na Égypte eliko ba ete bazwaki pe délivrance na bango. Ndenga moko webe biso na tangu na biso déjà lisumu o biso to salaki Yesu Masia tanga ye aye ko racheter biso na bakile na ye. Yesu Masia pe a délivrer biso sous l'emprise ya lisumu moko oyo Adana Eve basalaka ngo tangu na kala. Alléluia. Na thème na biso lelo to intitulé yango la puissance du sang. Alléluia. La puissance du sang de Jésus-Christ. Bien-aimé kati na Yesu. Puissance eza na kati na makila na Yesu Masia. Soki ngana yo tondimela Yesu Masia eza parce que il a vaincu la mort. Soki ngana tondimela Yesu Masia parce que to reconnaître que kati na Jésus-Christ a se sacrifier vie na ye po ngana yo to koma batu moko toza pur liboso na Nzambe. Soki Yesu Masia asopaki makila na ete bene meto yebite soki ngana to ngato zala ndenge nini. Soki tondimela Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur parce que ye alonga mokili, alonga liwa. Alléluia. Voilà ton Apocalypse 12 et 11. Alléluia. Apocalypse 12 et 11. Et le bila bisonini. Alléluia. Apocalypse. Alléluia Jésus. Apocalypse 12 11. Bible le bi était ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Alléluia. Ils ont vaincu. Tout le monde a su total la 7. Ils ont vaincu. Michel et ses anges combattus. Ouais, dans l'Apocalypse 12, 7. Michel et ses anges combattus contre les dragons. Bien aimé quand na Yesu, ils l'ont vaincu. Ceux qui l'ont victoire contre les dragons parce que à cause de sang, ezaki na moto moka sopa ki makila na ye, makila ona yango déjà qui puissante et permettre bango ba joie victoire. Alléluia. Le longa na yo bien aimé, Bible le bila biso était Yesu Masia a brisé. Yesu Masia a brisé qui pouvoir de la mort. A memeli biso. Oh, ezalaki la vie éternelle au travers liwa na ye. Jésus-Christ a brisé pouvoir ya liwa pe a memeli biso vie éternelle. Vie éternelle a memeli biso na nzela nini? Na nzela ya évangile. Alléluia. Yesu Masia a memeli biso vie éternelle na nzela évangile. Alléluia. Yango tout ce qui te moni tokei na Apocalypse 1:18. Apocalypse 1:18 le bila biso était. Alléluia. Alléluia. Apocalypse 1:18 le bête. Et les vivants, j'étais mort, voici, je suis vivant au siècle des siècles. Je tiens les clés de la mort et du séjour de la mort. Alléluia. Yesu Masia le Bible il est vivant, il est ressuscité. Alléluia. Il est vivant parmi les morts. Il est ressuscité parmi les morts. Yende mutazali koteni que y a séjour des morts. Yesu Masia a brisé déjà esprit de la mort. Nangomba Golgotha. Alléluia. Amen. Biso liloba na Nzambe. Alléluia. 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 Alléluia.
tokomona na 1 Corinthiens 15 3-4 kuna alléluia tokomona verset oyo eza correspondre sur des faits alléluia toke kotanga ngo toke na mokana 1 Corinthiens 1:15 toke kotanga totala na verset oyo alléluia Jésus alléluia 1 Corinthiens 15 alléluia totanga ngo na 3-4 1 Corinthiens 15 3-4 Bible lobete je vous ai enseigné avant tout comme je l'avais aussi reçu que Christ est mort pour nos péchés selon les Écritures, qu'il a été enseveli et qu'il est ressuscité le 3e jour selon les Écritures. Alléluia. Bien-aimé, quand il a échoué, verset 1 Corinthiens 15 3-4 et ça qu'on a la vision sur deux faits. Et le but était Jésus-Christ a koufaki pona masumu na biso. Alléluia. Deuxième fait dans le but était Jésus-Christ est mort et ressuscité d'entre les morts. Alléluia. Bien-aimé, quand il a élu Kolobete, Yesu Masia a koufaki pona masumu na ngana yo. Yesu Masia a koufaki yekuta zalaki na ye pur. Asalaki na ye lisumu mokote. Kasi lisumu ya ngana yo ememeli Yesu Masia na liwa. Alléluia. Yanga lobi na biso ete na mokana na Hébreu 9:22b elobi ete sans effusion de ya pardon. Sans effusion de pardon, sans effusion ya ça, il n'y a pas de pardon. Sans effusion ya makila na Yesu, pardon ezalité. Bien aimé kati na Yesu, ce qui Yesu Masia kufakate, mais to yebite, ce qui ngana yo tonga kito za ndengeni. Alléluia. Christ a sopaki makila na ye, ayaki pona ko résoudre problème o ezalaki ya ngana yo. Alléluia. Christ ayaki ko résoudre problème ya péché. Seul moto oya kokaki ko résoudre problème ya lisumu ya ngana yo solution nango ezalaki kaka Yesu Masia la puissance du sang de Jésus-Christ. Makila na Yesu Masia nde eyaki kosomba ngana yo. Makila na Yesu Masia nde epesi biso vie. Makila na Yesu Masia nde sanctifié et purifié lisumu o ngana yo to bandaki ko porter. Alléluia. Nyoso tu wana bisu wana uchi wapi e bandaki kati na jardin d'Eden. Alléluia. Adam et Ève bango ba désobéissaki na Nzambe. Adam et Ève bango ba boyaki kotosa oyo ezalaki mitindo oyo Nzambe apesaki bango na kati na jardin. Alléluia. Suite à désobéissance na bango te Nzambe akokaki lisusu ko entretenir communion na moto te. Alléluia. Parce que quelque chose est qui s'interposer entre créature oh Nzambe akela. Alléluia. Bible donc on a vu sur la Romains 3:23 tous ont péché sont privés de la gloire de Dieu. Adam et Ève ba péché qui ba mérita qui lui suscité qu'on vive la gloire dans Nzambe. Adam et Ève ba désobéir na makambo na Nzambe. Lisumu boti à partir d'Adam et Ève. Alléluia. À partir d'Adam et Ève, rupture wana ekoti, culpabilité ekoti kati na bango. Yango etindaki bango ete ba se couvrir nudité na bango. Ba keko luka ba fe ya banzete pour ba se couvrir nudité na bango. Alléluia. Pe à partir wana mutu akomaki mosika na Nzambe. Alléluia. Akei ko bombama, akomi na ko banga, pe azandi kimia kati na motema na ye. Alléluia. Lisumu ya Adam et Ève. Et même les lisumu de génération en génération. Face, il y a lisumu wana. Adam et Ève qui na jardin d'Eden. Face, il y a lisumu na bango et tika ki bango bazala mosika na Nzambe. Ye Nzambe ayekomi ko accuser mutu. Alléluia. Nzambe akomi ko accuser mutu. Mutu akomi mosika na ye. Mutu akomi distance na Nzambe. Mutu a brisé la relation na Nzambe. Mutu a brisé oyo ezalaki makamba malamu Nzambe atiaki na bombo na biso. Adam et Ève ba brisé yango. Yango lisumu wana ekitaki de génération à génération. Alléluia. Face à masumu mutu akomi ko bomba manzambe, mutu akomi ko yoka soni, mutu akomi ko sala makambo esalaki ye moko Nzambe na mokana na Romains 3:9 alobi na moto ete akize moto alobi ete tu as péché. Alléluia. Tu as péché. Alléluia. Na Romains 3:8. Alléluia. Alléluia. Wana toke na mokana na Romains 3:8. Mokana na Romains 3:8. Alléluia.
Alléluia Jésus. Ça je me connais dans Romains 3:9. Bible lobi na biso na mo connais dans Romains 3:9 lobi ete eza un peu moulayi. Kasi tokoloba ete nzambe aza ko accuser mutu. Alobi ete quoi donc sommes-nous plus excellents? Nullement car nous avons déjà prouvé que tout juif et grec sont tous sous l'empire du péché. Alléluia. Nadis alobi ete selon qu'il est écrit, il n'y a point de juste. Yoka nzambe nenga zali kofunda moto parce que mutu a péché, mutu a désobéi na loi na nzambe. Nzambe awa abandi kosikoyo, abandi kotalisa moto. Alobi ete comme il a bon désobéi, naza komona bino selon qu'il est écrit, il n'y a point de juste, pas même un seul. Na alobi ete nul n'est intelligent, nul ne cherche Dieu, tous sont égarés, tous sont pervertis. Alléluia. Lisumu ya dana Eve ememi libatu nyonso tu na kati na libungi. Lisumu ya dana Eve ememi bato na distance na nzambe. Lisumu ya dana Eve ememi bato na brisement na relation ya moto na nzambe. Nzambe abandi ko accuser moto na Romains 3:9 ndenge tozomona awa. Nzambe aza koloba, aza ko continuer. Alobi na biso na Romains 3:11 na Romains 3:12 alobi ete il n'en est aucun qui fasse le bien. Toyoka ndenge nzambe akomaki koakize biso ntango soki toza kodesobéi na makambo na ye nzambe akizaka mpe biso. Alobi na 14 alobi ete leur bouche tokomi na Romains 3:14 alobi ete leur bouche est pleine de malédiction et d'amertume. Bien aimé kati na Yesu ntango toza kodesobéir na maloba na nzambe yoka nzambe azali koakize moto. Alobi ete leur bouche est pleine de malédiction. Minoko na biso etondi na malédiction parce que todesobéisaki. Alléluia. Alobi sur la 15, ils ont les pieds légers pour répandre les sangs. Alléluia. Na 16 alobi ete la destruction et les malheurs sont leurs routes. Alléluia. Bien aimé, soki totangi yango na 9 na 9:3 na Romain tokomona yango kuna. Alléluia. Soki tobandi yango vima na Romain tokomona makambo oyo tobandi yango na 3:9 tokende yango tina suka tokomona oyo nzambe azali koakize mutu. Tango bingana yo todesobéi devant nzambe, nzambe mpe akizaka ngai na yo ndenge akizaki Adam na Eve. Akizaki Adam na Eve na Romains 3:9 soki tokiti tina suka na yango totali yango tokomona yango eza tina 20. Romains 3:9-20 kuna tokomona ndenge nini nzambe azali koakize Adam na Eve lo ndenge bango babrisaki relation na ye. Alléluia. Bien aimé kati na Yesu ndenge moko ngana yo tobotamaka bana na nzambe me tokomaka bachrétien. Alléluia. Tobotamaka bana na nzambe me tokomaka bachrétien parce que na Jérémie 1:5 nzambe alobi ete avant biso aforme biso na libuma mama ayebaki deja biso pe avant tobima asi établissé biso baprophète de la nation. C'est-à-dire que nzambe ayebaki ngana yo ke toza bana na nzambe sikoyo ngana yo ntango tobimi na se na mokili oyo ntango tobimi na mokili oyo sikoyo nde tokokoma bachrétien na etamboli na biso tokokoma bachrétien soki tondimeli Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur. Tokokoma bachrétien soki tokroit que Jésus-Christ akufaki mpe asekwaki mpo na masumu na biso. Tokokoma bachrétien soki toza korespecte oyo ezali commandement na nzambe. Tokokoma bachrétien soki tozali kotambola na vie ya sanctification. Tokobengama bachrétien soki toza kotambola na vie ya sainteté. Tobotamaka bana na nzambe me tokomaka bachrétien soki ngana yo toyambi Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur po tozwi baptême nde tobengami chrétien. Alléluia. Yesu alobi ete tokomaka bachrétien soki tondimeli ye
mais tobota makabala na nzambe parce que yango tomona lelo mutu mususu abotami albengami aza chrétien te toza komona lelo ba musulman bazali toza komona lelo batachacho kite bazali toza komona lelo ba marabu bazali bien aimé tobota makabala na nzambe parce que bango mpe babota makibala na nzambe mais nena kobima na bango na mokili nde yango nde mutu ekoyeba kodistingue mona na nzambe chrétien to mona na nzambe boye alléluia yango tozomona ba différentes religions na kati na mokili oyo tobota ba biso zo bana na nzambe mais on devient chrétien tokoma chrétien tant tondimeli Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur tokoma chrétien au travers tant mode de vie na biso toza kokola toza ko vivre ne muto ko yeba ke o azali chrétien to o azali chrétien te yango tozomona yete ba religion est comme ebele kita ngana yo to bana ko discerner est-ce que religion oyo ezali ya chrétien est-ce que religion oyo ezali bandimela Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur ngana yo tozala na esprit à discernement. Alléluia. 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 Yesu aza malamu. À cause ya lisumu, mutu akomaki paralysé, mutu akomaki tourmenté. À cause ya lisumu, ekomisaki mutu akoma vida ye, ekomaki na désordre. Alléluia. À cause ya lisumu, vie ya mutu ekomaki détruite. Alléluia. Kaka la paix ekouta kaka na nzambe no mutu abongisaka situation kaka la peine na nzambe mutu akoya kobongisa na vie na biso alléluia nzambe kaka mutu akoki kopesa vie na vie ya mutu oyo esprit azalaki tourmenté kaka nzambe mutu akoki kopesa paix na vie ya mutu oyo azalaki na esprit oyo azalaki détruite parce que atambolaki na lisumu parce que abungaki nzela bien aimé kaka nzambe ne mutu apesaka paix soki ngana yo tobongoli motema soki ngana toye epai na nzambe kimia solo tokokutango kati na nzambe alléluia yango Yesu Masia nzambe alobi ete soki totali na Jean 3:16 mutu akomaki tourmenté mutu akomaki égaré mutu akomaki distant na nzambe mutu akomaki mutu moko ete azalaki lisusu na relation malamu na nzambe te mais nzambe na mawa na ye alléluia nzambe na mawa na ye na Jean 3:16 Bible lobi na biso car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique afin quiconque croit en lui ne périsse point nzambe lobi ete adana Eve basalaki lisumu wana ekitaki de génération en génération nzambe akokaki kotika mutu awumela na lisumu te lokola papa na biso aza moto na mawa aza miséricordieux lokola papa na biso alingaka komona biso to souffrir te akokaki kotika humanité et continuer de génération en génération na lisumu wana te yango ete ifalaka tinda mwana na ye Yesu Masia deuxième alliance oyo nzambe a renouvelaki na moto na humanité alléluia il fallait que atinda mwana na Yesu Masia alléluia mwana na Yesu Masia aye na sena mokili oyo aye kokufela ngana yo ngana mutu to benga makibata masumu ngana mutu to bota makana lisumu to rita ngona na kati na jardin de zambe na mwana ye aye ko racheter ngana yo nzambe na mwana ye aye ko somba biso atini mwana na ye fils niki na ye akufela ngana yo po biso to zale susu pire liboso la nzambe alléluia bien aimé kati na Yesu batebele ete balobeli kombo ya makila na Yesu Masia mais na temme na joto ntitilaki yango la puissance du sang mais zana mutu moko abengi makila na Yesu le sang précieux alléluia Pierre abengi makila na Yesu le sang précieux alléluia Pierre azalaki apôtre ya Jésus Christ alléluia Pierre amonaki makila na Yesu na miso boy alléluia tangu batu nyonso tu bakimaki Yesu Masia tangu batu nyonso tu basundolaki Yesu kasi Pierre azalaki toujours pembeni na prière na Gethsemane alléluia Pierre amonaki ndenge bazalaki kofuete Yesu Masia makila ezali kotanga alléluia Pierre amonaki ndenge bazatisaki Jésus Christ couronne d'épines Pierre azalaki pembeni aza komona na tangu wana batu nyonso tu bakimaki Yesu mais Pierre azalaki wana Pierre a comprenaki importance ya makila na Yesu Masia Pierre a comprenaki parce que ya monaki Yesu Masia balatisi couronne makila eza kotanga balatisi couronne d'épines na mutu makila eza kotanga Pierre amonaki yango alléluia Pierre amonaki ete na mopanzi na Yesu Masia bakamati lance bakotisi Yesu Masia na mopanzi na bakoti na ye makile bimaki na mai Pierre amonaki yango bien aimé kati na Yesu to
importance ya makila na Yesu Masia. Bato musu babengi makila, mais Pierre a vivre yango. A vivre makila na Yesu eza kotanga. Yango alobi le sang précieux oyo ekulaki mpo na humanité. Po humanité ezongela lisusu relation na Nzambe. Alléluia. Na tout tali yango kuna na 1 Pierre 1 18 à 19 tokomona yango. Alléluia Jésus. Tokele kotanga mokana na 1 Pierre 18 à 19. Alléluia. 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 Tout le Cameroun. Alléluia. Oh Jésus. Yawa zamalamu. Alléluia. Alléluia. Yawa lingi biso bien-aimé. L'importance du sang de Jésus-Christ. Alléluia. Jésus-Christ. Jésus-Christ. Jésus-Christ azamalamu. Yesu Masi azamalamu. Alléluia. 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 Voilà 1 Pierre. 1 Pierre. Total 1 Pierre 18. Alléluia. Alléluia. Tozala mokana na 1 Pierre 18 Bible lobi na biso nini. Alléluia. Alléluia Jésus. 1 Pierre 1:18 Bible lobi ete sachant que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous aviez hérité de vos pères. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu, Pierre sachant que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or que vous avez été racheté. On fait reconnaître que ezanango na biloko o ezali périssable te ke biso to sombama. Ezanango na biloko moko o ezali avale na sina mo te biso to sombama. Ezanango na or te, ezanango na diamant te ke biso to sombama. Kasi biso to sombama na makila précieux, makila ya Yesu Masia. Pierre a qu'on fait connaître biso que makila na Yesu eza précieux. Pongana yo to vivre, pongana yo to zala ne to zali, eza na mutu moko, oya sopaki makila na ye, oya se sacrifiaki, pongana yo to hérité vie oya to zala ngo lelo. Yango bien aimé, to sakana kala makila na Yesu Masia te. Makila na Yesu Masia eza makila moko eza précieux. Ngana yo mutu to mérité, makila na Yesu Masia, ngana mutu to mérité vie oyo parce que mutu moko asopaki yango. Bien aimé, à quoi sert boto sale la yete? Alléluia. Vi oyo mutu mobimba akenda, vi oyo mutu mobimba se sacrifier, bien aimé. Pourquoi biso to za la reconnaissance? Pourquoi ngana yo bien aimé to sale la Yesu Masia oyo te? Pourquoi ngana yo bien aimé to mema évangile na Yesu Masia te? Pourquoi ngana yo bien aimé to kene kotato la sango malabu na bande kote? Mutu mobimba se sacrifier pour to zala ndenge to za lelo. Alléluia. Biloko mingi o ezali précieux awa na mokili bien-aimé, lokola ba or, lokola ba argent, lokola ba diamant, ezali biloko valeur na sena moi oyo. Kasi leki makila ya Yesu Masia na motu ya te. Alléluia. Tolati ba or, tolati ba diamant, totamboli na ba voiture cher, bien-aimé, kasi eleki nango makila na Yesu Masia na motu ya te. Kasi na makila na Yesu Masia eza na puissance. Na makila na Yesu Masia mutu aza kobika. Na makila na Yesu Masia bashene eza kokatama. Na makila na Yesu Masia toza kozwa vie, toza kozwa esengo, toza bolimbisa masumu. Na makila na Yesu Masia yaya sa makila na Yesu Masia tokozala eloko moko te. Alléluia. Parce que makila na Yesu eza plus précieux. Alléluia. Makila na Yesu eza ya motu ya. Makila na Yesu eza plus précieux que les kaba richesse o tozwi na sena mokili oyo. Alléluia. Makila na Yesu Masia ezali plus grand que les kaba trésor oyo ngana yo toza kozwa na sena moi oyo. Vina ngana yo eza lavé na makila na Yesu Masia. Vina ngana yo toyeba teza mutu moko a futa prix asombi vina ngana yo. Alléluia. Vina ngana yo eza na mutu moko asomba yango po ngana yo to vivre toza justifié na makila na Yesu Masia. Ba problème, ba maladie, masumu oyo fardo oyo eza memela kibiso na mapeka. Yesu Masia amema yango abikombisi péché a décharger biso pa fardo oyo tozala kinango. Yango aza koloba ete venez à moi vous tous qui êtes fatigués
fatigués, je vous donnerai du repos. Yemoko ndimaki, amema ba fardeau na biso, a décharger biso ba fardeau. À quoi bon bien aimé, to umena na kati na mabe. À quoi bon bien aimé, biso to continuer comme ça la mabe. Ah bien aimé kati na Yesu. Il y a de la puissance dans le sang de Jésus-Christ. Devant la problème, belle la makila na Yesu. Makila na Yesu kangolaka. Toza racheter na makila na ye. Makila na Yesu masi ezali riche kat na bomo na biso. Alléluia. Tozali racheter na makila o ezali ya motu ya ngala yo. Tozali racheter na makila o ezali ya makila moko eza incomparable na makila o ya batu. Makila na Yesu masia est apprécié. Pierre a compris parce qu'elle vivra qui a live. Nenge baza ko tia couronne épine na moto na Yesu. A compris kiango nenge baza ko tuba ye makonga na mipanzi mai na makila bimi. A compris kiango atali a lobete non makila na moto oyo est apprécié. Parce que papa na maman peut-être pas akoki ko kufela ngarte mais mutu oyo andimi asopa makila na ye po biso to jabolimi sa masumu makila na mutu oyo est apprécié. Bien aimé, il y a de la puissance dans le sang de Jésus-Christ. Il y a de la puissance dans le sang de Jésus-Christ. Bien aimé, kati na Yesu to yeba ete puissance ezali ba richesse sa mokili oyo ekopola ba trésor c'est la mokili oyo bien aimé ekopola mais richesse ya Yesu masi epola kate richesse ensemble epola kate eza pona libela na libela to luka liboso bo kontina likolo richesse c'est na moi oyo bien aimé ekopola richesse c'est na moi oyo bien aimé ekotikala. Mais tant ngala yo tozala makila na Yesu masi kati na vie na biso bien aimé to ko penser lisusu na makambo mabete parce que to yebi eza na moto moko oya kufela ngala yo c'est Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Makila na ye eza ya motu ya Yesu c'est pas qui makila na ye pour ngala to vivre tozala batu na sengo. Yesu c'est pas qui makila na ye pour ngala yo tozala batu oyo to ko kende ko kumisa ye ko évangéliser ko zala témoin na Yesu masi partout to ko kende. Gloire à l'Éternel. Alléluia. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Le sang de l'agneau et puis sa victoire. Makilana elonga bele metanga ba problème. Tango za na difficulté bele la makilana Yesu. Après sa mission autorité. Yako bele la makilana yeto benga mabana na Nzambe. Makilana etango toza ko bele nango eza ko sala ba effet nango. Alléluia. Voilà toke na mokana na Genèse. Alléluia. Mokana na Genèse 4 1:15. Alléluia. Bien aimé kati na Yesu. Yesu azamalamu. Yesu alingingala yo. To continue ko bondela. To continue ko lela mawana Nzambe. Yesu masia sara chitangala yo. Asomangana na makila la talo. Toza bato valeur liboso na Nzambe. Toza bato moka motuya. Toza bato moko to pezaka liboso na Nzambe bien aimé. To yeba yango ete Nzambe atinda mwana na ye, fils niki na ye po arachete ngala yo. To minimizaka te. Toza bato moka motuya. To créa makina azakte. To créa makina but. To créa makina but moko songolo but yango ezali ete ya kokende ko adora ka Nzambe but yango ezali ete ya ko mekele ko panza sango malamu ya ko évangéliser ya ko kumisa ka Nzambe butu moi na bomo ina biso. Alléluia. Alléluia. Genèse 4 1:15. Kuna Bible za ko talisa biso histoire ya Caïn na Abel. Alléluia. Tebi histoire ya Caïn na Abel bien aimé. Alléluia. Caïn na Abel bien aimé bango mi ba décidaki ba offrir Nzambe o ezalaki sacrifice. Tout le monde était Abel le kole ezalaki kokela banyama akei ko offrir Nzambe o ezalaki agneau abomi agneau pe a offrir Nzambe sacrifice. Bible bien était sacrifice ya milinga e matiliti e pa na Nzambe pe Nzambe sepelaki na sacrifice o ezalaki ya Abel. Alléluia. Parce que asalaki sacrifice a kitoko. Kasi Bible bete e komaki na tour da Caïn lokola ye azalaki moto na bilanga amemaki fruit na ye e pa ina Nzambe kasi Nzambe aboyaki sacrifice ya Caïn. Nzambe aboyaki sacrifice ya Caïn. Ayebisi Caïn etalobi avant yezo sacrifice na ye esengeli na ye abongola motema. Avant yezo sacrifice ya Caïn esengeli ete a changer mode de vie na ye.
avant yandi ma sacrifice ya kaya lobi na yete kati na ye azako mona haine parce que amona ki vi ya kaya ezaki malamu te nzambe na biso amona ka fourmi ya noir na kati ya libanga ya noir nzambe na biso ayebi biso koleka biso moko soki aboyaki sacrifice ya kaya parce que kati na kaya amonaki motema na etoni na jalousie amonaki motema na etoni na haine amonaki motema na etoni na makambo mabe yango ete avant il fallait ya même sacrifice pe na nzambe il fallait ki nanu abana nanu kotubela il fallait ki nanu abana nanu ko se repentir ye moko bien aimé kati na Yesu tangu toza ko yepa na nzambe to tala état d'âme na biso tangu toza ko yepa na Yesu est-ce que to memelaka Yesu basia sacrifice ya bon odeur to memelaka Yesu basia o ezali sacrifice ya kitoko to moni nzambe aboya ki offrande o ezalaki ya kaye parce que kati na kaye atondaki mitema mbindo bien aimé kati na Yesu ndenge moko ngana yo tangu toza ko kene église mitema na biso ezala disponible ya liboso na nzambe totika o ezali ba haine totika o ezali ya jalousie totika ya mabe atanga na moni yo te mais nzambe yende mutamonaka alleluya yende mutamona parce que lobete yende mutasondaka mitema yende mutamonaka ba penser mitema kati na kati ya penser ya kayen mutema na ye ba penser na ye ezaki da ba penser ya mabe yango nzambe akokaki kondima oyo ezalaki sacrifice na ye te il fallait ki enrompre nanu na makambo mabe nsima nango aye kobonzela nzambe sacrifice ya bon odeur alleluya Abel azalaki image ya nzambe Abel azalaki moto moko azalaki kobanga nzambe Abel azalaki kotambola na droiture Abel abandaki korespecte nzambe mais totali Kayen azalaki image ya conséquence ya désobéissance ya moto alleluya Abel azalaki moto oyo abandaki kobanga nzambe kasi Kayen aboyaki koyoka oyo nzambe alobaki na ye aboyaki kotosa oyo nzambe alobaki na ye mpe Bible elobi ete mokolo moko akendaki kotambola akutani na ndeko na ye na kati na zamba beneme Bible elobi ete Kayen abomaki ndeko na ye alleluya beneme tala jalousie tala haine place ememaka moto tala jalousie place ekomisaka moto alleluya tala jalousie tala ki sorcellerie tala ki motema mabe place ekoki kopousse moto likolo ya jalousie likolo ya mabe tomoni Kayen abomi ndeko na ye na se na mokili oyo eza kosalama ndeko akomi koboma ndeko nde moninga likolo ya jalousie parce que eza bapamboli ye ye bakomi koluka aboma mais tomoni ke avant wana nzambe avertisaki Kayen alobi ete nakozwa offrande na yo te parce que nalingi yo ose repentir akwesi yango tozomema mabonza na biso epai na nzambe mitema na biso etondi na mbindo mitema na biso etondi na koyinana moto bovandaka na ndako moko oningaka ye te bongo nzambe akosepela na sacrifice na offrande na biso ndenge nini alleluya alleluya nzambe atindi Kayen alobi kende kobongola motema nsima nango oya na offrande na yo epai na nga mais Kayen aboyaki koyoka Kayen aboyi koabandone misala mabe Kayen aboyi kotika sorcellerie Kayen aboyi kotika jalousie Kayen aboyi kotika occultisme Kayen aboyi kotika kimagie akangami nango kaka akangami nango mpe nzambe alobaki na ye nzambe alobaki na ye bien aimé alobi ete soki otiki te soki obongoli te lisumu ekolala na porte na yo mpe okozala na posa ya désir ya posa mokili oyo alleluya bien aimé kati na Yesu na butu na lelo Yesu Masia aza koloba nga na yo nzambe aza koloba nga na yo sacrifice de bonne odeur totala comportement na biso totala etamboli na biso totala etamboli na biso totala vie na biso bien aimé tozo kokende na l'église ya solo eza mabe te est-ce que mitema na biso tobongisi yango tozo kokende kosambela bien aimé est-ce que vie na biso eza malamu relation na biso eza malamu na nzambe tozo kokende na l'église tolingi bamona biso ke tozo kotia bofrande ebele tolingi bamona biso ke biso bato toza donner na kati l'église est-ce que temu tozo kopesa est-ce que tokomi ba donner ba membre donner na kati l'église est-ce que mitema na biso est-ce que eza peto est-ce que mitema na biso eza malamu sacrifice de bonne odeur est-ce que sacrifice oh biso tozosala nzambe azosepela nango yaya okoki na kopesa babi
l'église bato bakoki komona yo oza mosantu bato bakoki komona yo 100 jours 600 jours olalaka veye olalaka baretraite kasi soki motema na yo eza malamu te yesu akoboya offrande na yo moto mokili akozwa me nzambe akodimango te parce que motema na yo etondi na haine parce que motema na yo etondi na jalousie parce que motema na yo etondi na sorcellerie motema na yo etondi na orgueil ke bamona ke yo nde moto oza mama d'honneur na kati église kasi nzambe aza kosepela na d'honneur na yo te alleluya aza kosepela na donation na yo te alleluya avant ngana yo tokende kobonjela nzambe sacrifice beleme etamboli na biso il faut ezala malamu mitala yo moko mizonga eske mutu naza na ye pembeni eske nazalaka na ye malamu mutu naza na ye pembeni eske navandaka na ye malamu beleme ekosala malamu mingi soki nanu tobongisi nsima toke kobonzela nzambe sacrifice alleluya Kaye aboyaki yango aboyi koyokela nzambe bien-aimé Kaye akutani na ndeko na ye kino akei koboma ndeko na ye likolo ya jalousie bien-aimé likolo ya jalousie nzambe alamu bien-aimé nzambe na biso aza nzambe na mawa nzambe na biso aza nzambe asalaka nzambe na biso aza nzambe bien-aimé soki tobi totala na Genèse toujours 4 soki totali na 10 tokomona kuna nzambe azali kotuna Bible la ete tanga abomi Abel makila na Abel bandi koganga makila na Abel bandi ko crier bien-aimé makila na Abel emati vers le ciel makila yango egangi nzambe ayoki makila ya Abel pe na verset nango 10 na Genèse 4:10 nzambe bandi kotuna Caïn quand tu fais la voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi quand tu fais Caïn osali nini makila ndeko na yo eza koganga egangi tina na yoki yango osali nini yaya na vi na yo nzambe aza kotuna yo osali nini na vi yanga na yo yaya nzambe alobi osali nini na ndeko na yo yaya tokomi kobomana likolo ba richesse ya mokili oyo tokomi kobomana okokende pa ya marabu okokende pa nganga lobi na yo sacrifier papa nganga lobi sacrifier mama nganga lobi sacrifier frère na yo nganga lobi sacrifier cousine na yo bien-aimé tokomi kobomana quand tu fais de ta vie osali nini na ndeko na yo bien-aimé likolo babia mokili oyo tokomi koyinana likolo babia mokili oyo jalousie haine kobomana ekoti bien-aimé quand tu fais de ton frère quand tu fais ma soeur de ta soeur osali ndeko na yo nini na vi yanga na yo osala nini bien-aimé pona pasi na mokili okomi kondima kosacrifie mutu na kati na libumu yaya quand tu fais pona pasi ya mokili olingi kobota te okei koluka docteur apesi yo kisi omeli obomi moto mobima na libumu quand tu fais ma sœur na butu na lelo nzambe alobi quand tu fais bien-aimé nzambe aza kotuna biso quand tu fais Abel azalaki innocent Abel azalaki juste liboso na nzambe Abel azalaki mutu moko azalaki kotambola na droiture mais makila na ye egangi kilo yesu ayoki bien-aimé nga na yo soki toza kotambola na droiture soki toza kotambola kobanga nzambe problème nyonso mabe kokomela biso soki toleleli nzambe na biso akoyoka akopesa solution makila na yesu esopanaki pamba te parce que amemaka mikumba na biso na ngomba Golgota Bible elobi na biso te makila na yesu masiya le sang de Jésus-Christ egangaka plus que oyo Abel makila ya Abel egangaki mais makila oyo Yesu Masiya egangaki plus que oyo ezalaki ya Abel alléluia Jésus yepe azalaki homme innocent juste mais akomaki moto alati nzoto na mokili na nzoto na moto aye na se na mokili oyo aye kokufela nga na yo alléluia ezalaki même message Abel ezalaki juste makila na egangaki mais Jésus-Christ makila na ye egangaka plus alléluia makila ya Abel ezalaki koganga ezalaki justice
Nzamba yoka ki makila na Yesu parce que baboma ki injustement yango makila na Abel ezako ganga makila na Yesu e badaki makila na Yesu e ganga ka justice te kasi makila na Yesu e ganga ka pardon makila na Yesu e ganga ka réconciliation makila na Yesu e ganga ka miséricorde mais makila ya Abel yango nezali différence makila ya Abel ezo ganga vengeance makila ya Abel ezoganga oyo ezalaki jugement makila ya Abel ezokoganga oyo ezalaki justice ndamba sala justice na liwa na ye mais makila na Yesu bien aimé egangaka pardon. Alléluia. La puissance du sang de Jésus-Christ egangaka pardon. Makila ya Yesu Masia egangaka miséricorde. Makila na Yesu egangaka oyo ezali pasité kasi egangaka réconciliation. Makila Yesu egangaka séparation te egangaka réconciliation. Yango tomoni bien aimé Jésus-Christ tanga se kwa ki tanga kenaki komonisa na ba apôtre alobaki na bango te que pourquoi bino bo abandonner nga parce que azalaki na bango chaque jour abanda ko enseigner bango chaque jour pendant 3 ans Jésus-Christ abandaki ko enseigner bango. Mais natango pasi ba apôtre ba disciple ba abandonaki ye kaka Pierre mutazaki pembeni na ye mokolo oyo asekwa ki tango ye kozongela bango bien aimé akondanaki bango te parce que kokepe ko condamner ba apôtre abete botiki ngai bolapaki ndai ke bokozala nanga bokotika nga te mais na nzela liwa na ngomba Golgotha botiki nga moko mais Yesu Masia ameme bango message. Il y a miséricorde, il y a paix. Alors, que la paix du Seigneur soit avec vous. Bien aimé, makila na Yesu eza la puissance. Makila na Yesu ekuvwaka tout. Makila na Yesu ekuvwaka bolingo. Makila na Yesu ekuvwaka bolingo. Ekuvwaka amour. Ekuvwaka réconciliation. Ekuvwaka maladie. Ekuvwaka nyonso bien aimé. Il y a de la puissance dans le sang de Jésus-Christ. Makila na Yesu Masia bien aimé tant que tozako bondela tant que tozako bele la leçon de Jésus et ça la kaba effet tant que tozako bele la leçon de Jésus bien aimé et brise kaba chaîne tant que tozako bele la makila na Yesu bien aimé et bukaka ezala ki ba kali ba blocage nyonso o moni satana acha la chemin na biso et bukaka. Il y a de la puissance dans le sang de Jésus-Christ. Tant que tu as bonne la bien-aimée, tu as bonne la toujours makila na Yesu, et couvrir biso, makila na Yesu, et battre la biso, et battre la banda qu'on a biso, makila na Yesu Masia, et soprana qui pambate, et makila na Yesu Masia, et kota, na bombo na biso, na kata banzoto, makila na Yesu Masia, et longola, yango la baki na biso te, asala ki sen, apesa ki biso lipa na ye, asala ki pesa ki biso abaki to mena makila na ye. Pourtant tu as sala signe à sen, et dit qu'on va comme la makila na ye tant que tu comme la makila na ye yaya ceux qui te donnent la foi ceux qui te donnent la condiment on c'est que maladie on ne c'est qui est mabe na kata banzoto e ko bimba na kombo na Yesu Masia ceux qui te donnent la condiment on ne c'est qui ba lia maléfique ba lia malédiction ba lia mabe ba maladie héréditaire ba problème familiaux ceux qui te donnent la condiment au travers makila na Yesu Masia e ko bimba na kombo na Yesu Masia. Il y a de la puissance dans le sang de Jésus-Christ. Makila na Yesu justifia biso. Makila na Yesu sanctifia biso. Makila na Yesu pesa biso victoire. To benga mabana na Nzambe. Elimbisa masumu na biso. Bien aimé to tambola la kobanga Nzambe. Bien aimé to sala la Nzambe. Bien aimé to sala repentance. To yamba Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur parce que il revient bientôt. Nzambe pambola biso. Nzambe pambola bien aimé. Yo muto yambi liloba oyo. To yeba ete makila na Yesu eza na puissance. To bele la kango. Tangu na bomo na biso akufa ki pambate asekwa ki pambate pota lobi ete makila na ye eza na puissance e racheta biso makila na ye elimbisa masumu na biso makila na ye ezali makila na talo eza makila moko ya elonga makila ya victoire. Amen. Nzamba pambola yo nzamba pambola bien aimé yo mutolandi liloba oyo e botambuma na mitema na biso. Alléluia. Tokangi misto bondeli. Merci mon Dieu mon roi, merci Père de gloire, merci Nzambe na bikama poza malamu ya otalisi biso Nzambe lise kwa na yo Nzambe ememela biso kimia lise kwa na yo Nzambe ememela biso amour et pas totambola ki na désobéissance Nzambe ko bana lelo totambola na obéissance biso ba chrétien to fetaka pas que mikoloneso na bomo ina biso oh Nzambe kasi tika ete Nzambe au travers matea oyo ya ekoli se sous kondima na biso au travers makila na Nzambe
nzambe toyeba ete eza na puissance makila na nzambe tobelela kango tango nyonso na bomoi na biso parce que esanctifiaka biso parce que ejustifia biso oza malamu pambola bien-aimé pambola ndeko nyonso alandi liloba oyo nzambe yawe na bomoi tomitiki na maboko na yo okamba biso yo otambwisa biso po toza nzambe po ndimaki kokufela biso pe osekwa po te ozali oloboko tata ozali kobatela biso na kombo na Yesu. Amen.